Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kino kozonga ya kolo yesu magazine proche de Kino Kin Live kozala seko wana pona kopesa bino basango ya solo lokote ya lingala basango na mokuse yango yo gouverneur militaire ya Etuka ya Nord Kivu Constant Dima azali rappelé nengo mokonzi Kinshasa pona consultation ba officier misusu bazali suspendu mokano ya mbula matadi ekolo Congo démocratique kolandisa na répression ya manifestation ya wazalendo oyo ememaki 43 bato na liwa le 30 août 2023 vice-premier ministre ya intérieur et sécurité nde atalisi mokano oyo ba député pe ba sénateur français ba bengami ya koloba na mbula matadi ya mboka France likambo ya agression ya Rwanda contre le Congo démocratique Bosenga ya premier vice-président ya Assemblée nationale André Mbata oyo ayambaki délégation ya ba parlementaire français na ndako na ya mosala na palais du peuple simeko contrôler ville Kinshasa et ko la RDC Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona kotalisa maso to kutana kinango nyongo sala te moko na moko aiba boko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kopesa bino basango mikolo nyonso petango iso nde etinda magazine proche Kino Kin Live. Merci. Na bino banso batu bozali belé liboso ya bitando pona kolanda magazine ya mokolo lelo ekofungama na bilili oyo. Ba député pe ba sénateur ya mboka France ba bengami ya kolobela agression ya Rwanda contre le Congo démocratique na mbula matadi na bango Bosenga ezali ya premier vice-président ya Assemblée nationale André Mbata oyo ayambaki délégation ya ba parlementaire français na ndako na ye mosala na palais du peuple. Na mobembo na Kinshasa, délégation monene ya ba parlementaire ya mboka France kati na bango ba député pe ba sénateur ya ba commission nyonso bayambami na premier vice-président de l'Assemblée nationale ekolo Congo démocratique André Mbata na bokutani oyo balobeli boyokani oyo umeli bambula ebele kati na France pe Congo démocratique na koyoka Bruno Fuchs oyo azwaki maloba na kombo ya délégation na ye baye kolamusa amitié oyo esangisi bikolo nyonso mibale pe lokola bajalisi ya peuple français baye kotalisa lolenge kani boyokani kati na population ya bikolo nyonso mibale ezali mutuya. Au-delà de l'amitié, nous sommes venus dire également que nous représentons la RDC et la France, les deux pays les plus importants de l'espace francophone. Et pour qu'un espace francophone se développe, il faut que les pays importants, et les deux plus importants, puissent trouver ensemble les partenariats, la dynamique, pour développer d'abord leurs relations bilatérales. Mais Nangambo Naye André Mbata, premier vice-président de l'Assemblée nationale écolo Congo démocratique, ezali esengo ya koyamba délégation monene ya ba parlementaire français oyo pe asengi lisungi na bango na mambi matali agression écolo Congo démocratique na Rwanda. Cette question de l'agression rwandaise pour laquelle nous avons soutenu, nous avons demandé aux collègues français d'insister auprès de leur gouvernement pour que la France, nos parlementaires français comprennent qu'ils ont plus à gagner avec la RDC qu'avec aucun autre pays. Nous avons besoin de relations pacifiques et nous avons besoin que cette agression rwandaise à l'Est prenne fin pour le bonheur de notre pays. André Mbata, akobaki na kotalisa ete ekolo Congo démocratique ezali pene ya kosala elongo na France pe elingi présence française ya makasi na mambi etali économie pe culture o elobami na mozindo na masolo na délégation ya ba parlementaire français. Tolobi Tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli gouverneur militaire ya Etuka ya Nord Kivu lieutenant général Constant Dima azali rappelé na Kinshasa pour la consultation et ba officier misusu bazali suspendu mokano ya mbula matadi ekolo Congo démocratique kolandisa na répression ya manifestation wazalendo oyo ememi 43 bateaux na liwa le 30 août 2023 vice-premier ministre ya intérieur et sécurité ekolo Congo démocratique maître Peter Kazadi Kankondende ayebi na kotalisa mokano oyo. Mikano mosusu esili kozwama sima ya koyanga na pe kosolola na population ya Nord Kivu na nzela ya masanga ya ndenge na ndenge mbula matadi ekolo Congo démocratique na nzela vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadi, vice-premier ministre ya défense nationale Jean-Pierre Bemba Gombo pe ministre ya droits humains Fabrice Mpuela bazui mokano ya kobengisa na Kinshasa gouverneur militaire ya Nord Kivu Constant Dima ba officier mususu ya police ba bengisami basusu bazali suspendi mukano ya misatu ezali malengela ya matanga ya policier pe ba membre ya wazalendo o bawaki le 30 août moleki pe lisusu kozwa en charge ba victime nyonso na gouvernement etalisi maître Peter Kazadi vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité mbula matadi esili pe kotelisa ete
mokano ezwami ya kolibere ba membre ya ba mouvement citoyen bachamaki maboko na manifestation wana. Boye ba ete délégation ya Mbula Matadi et yambaki ba délégation ebele ya société civile, évêque ya diocèse ya Goma, ba mouvement citoyen, pe ba délégation mususu oyo sima masolo pe koyoka bango mikano ya ndenge na ndenge esili kozwama. Tolobi Thibaut Koyoka. Pendant que le Congo démocratique est Est, Union européenne est prêt pendant que la conférence na maïman sur Mazali Kolekana na été nous na le Congo démocratique commissaire européen à justice ndé atalisi makanisi ya institution na ministre ya justice le Congo démocratique. École Congo démocratique pe Union européenne balaki kolenge la conférence pendant kolandela na mozindo crise sécuritaire na Est pe kolobela likambo ya justice transitionnelle. Makanisi oyo commissaire européen à justice Didier Reynders nde atalisi yango na ministre d'État ya justice École Congo démocratique Rose Mutombo Kiese. Pona Didier Reynders, posa na ye ezali ete makita wana esalema na semestre ya yambo ya mubu 2024. Ekozala libaku pona École Congo démocratique pe ba partenaire na ya libanda ya kobimisa biyano ya solo pe oyo koumela pona kosilisa kokoso ya Est École Congo démocratique pe kochana esika justice transitionnelle ya makasi kotala bozangi ya bokengi pe makama ememi na Est o etungisami na bitumba kati na yango bozongi ya M23 na lisungi ya Rwanda na ba violence to bopotani interethnique ba déplacer ya batu ebele. Didier Reynders abeti sete koloba ete Union européenne ezali disposée ya kotia boyebi na ye na o etali résolution à ba conflit pe kotombo la justice. Les déclarations étaient très claires, notamment de la part du haut représentant pour constater la situation, et je reviendrai sur des situations que j'ai déjà connues il y a quelques années avec le M23. Je crois que ce qu'il faut, c'est que tous les partenaires participent à la solution. Si un certain nombre de partenaires estiment ne pas être responsables du problème, ils doivent au moins participer à la solution. L'Union européenne est prête à aider à ce dialogue pour mettre fin à cette situation dramatique pour la population dans l'Est du Congo. Alors, commissaire européen à justice a talisipe mutuya ya participation ya bactère nyonso ezala na mboka to libanda pona kolobela mikano esengeli kozwa pona kopesa biyano. Implication ya Cour pénale internationale CPI na mukuse pe Union africaine ekozala mutuya pambate CPI ekoki kosala ba enquête pe kolandela ba responsable ya ba crime o esalama na région pe Union africaine akosunga pona ko renforcer coopération régionale pe kosala manso na tina ya bokoti na misala ya mikano ekozwama na makita yango. Tolobi Thibaut Koyoka. Président ya Cour constitutionnelle a poussé audience ya Bukanga Lonzo pour le 25 septembre ezali koya mokano oyo zwami sima ba avocat ya sénateur Augustin Matata Ponyo kotalisa ete nanu bazui accepter na dossier. Procès Bukanga Lonzo wapi premier ministre ya kala Augustin Matata Ponyo pe basusu bazali ko samba contre École Congo démocratique ezali ko koba na Cour constitutionnelle. Na audience ya lundi 4 septembre 2023, président ya Isambiselo ya likolo oyo Dieudonné Kamuleta atalisaki na biteni nyonso ete audience mosusu ekozala le 25 septembre ezali koya. Repo oyo salemi kolandisama na bosenga ya lisanga ya balobeli ya Matata Ponyo pambate basili nanu te komona ba pièce nyonso ya dossier lolenge biteni mosusu bazwi. Na koyoka maître Laurent Onyemba mbala inso bazali kosenga na greffe bango bazali kosenga yambo mukanda ya autorisation ya président ya Cour constitutionnelle oyo bazali na yango te. Likambo oyo ezali kopesa bango nzela te ya koyeba na mozindo makambo Cour ezali kolandela kilia na bango. Nzoka po ete procès ezala équitable ezali préalable monene. Esengeli bosimba ete Augustin Matata Ponyo Deyo Gracias Mutombo, gouverneur ya kala ya Banque Centrale, pe Christo Grobler, DG ya Africom, bazali kosamba liboso ya Cour constitutionnelle contre École Congo démocratique po bafundami na mabunga ebele kati na yango muyibi ya misolo ya l'État koleka 250 millions de dollars américains oyo ebongisamaki po na misala ya parc agro-industriel ya Bukanga Lonzo. Na audience oyo mama na likambo ezalaki koyeba to ko identifier ba préveni sénateur Matata Ponyo pe amonisaki elongi. Opposant na régime Tshisekedi pe candidat président de la République, Matata Ponyo azali kokoba kotelemela acharnement pambate likambo oyo Cour constitutionnelle et kataki yango. Tolobi Thibaut Koyoka.
bitumba ekopesama na bekole nyonso ezali kosenga mbongo na bana ya kelasi ya école primaire libanda ya mayekomami na note circulaire ya ministre ya EPST maître Tony Bakazadi nde ayebi na kotalisa yango liboso ya bapandisango koyoka ministre ya EPST atalisi ete école ezali mimbongo te yango yoka bakomisi école mombongo, c'est ça le problème. Donc ba mesures zali kozwa maya ndango tango tozali koloba awa ke qualité de l'enseignement des ali ko préoccuper biso et sengeli to sala yango na point oyo ya ba école bazali ko percevoir mbongo na niveau ya ba école primaire na banzi penzate que bato bazali ba école bazali ko percevoir mbongo na niveau ya primaire ba école belé public conventionné non conventionné bazo percevoir sous mbongo te. Mais na ba école mususu neti ba niveau mususu maternelle secondaire bazali kozwa ba frais oyo ezali prévu na note circulaire te. Avant rentrée scolaire ministre azwaka note circulaire pona ko sala liste ya ba frais oyo ezali autorisé oyo esengeli kosenga et puis na limite nango oyo ezalaka pe gouverneur ya ba province chaque gouverneur à province pe azwaka arrêté ya province pona ko fiko compléter oyo ba indication ministre national à Pesak. Au commande bande comme mususu, bazali ko profiter ko kende au-delà. Ya o esengami, mususu pe bazali ko créer ba frais o ezali na note circulaire te. Ba o ano mona ki tozaki ba mesure pratique pour la rentrée scolaire, pe ba o ba kendaki libande ba mesure wana to frappa ki bango, bazali ko zala sanctionner. Mais musala ezali ko salema même avec l'inspection, toute l'administration et ministère pour na ko traquer ba onyon so bazana passion pour na éducation te ba koti juste pour na ko lukambongo mais lokola sikoyo tozali ko veiller na ba makamboyo makambo etali mombongo na kati ya secteur ya enseignement et kozala te ba kende na ba secteur mususu o ezali secteur ya enseignement to ko veiller na yango. Autorité morale ya Icebel ma famille ali kozongela activité ya lisanga oyo honorable Nerombungu atalisaki yango na liyangani ya kambaki na quartier général na ye ezomi na commune ya Kiseso. Honorable Nerombungu akambaki réunion stratégique ya restitution évaluation pe planification na quartier général na ye ezomi na commune ya Kiseso na ba coordonnateur pe ba chef de poule ya lisanga ma famille ou azali autorité morale pe lisusu na ba membre ya bureau politique na ye liyangani ya mutuya oyo esalemi mukolo moke sima bozongi ya mfumu abanga moyo na engomba mokonzi Kinshasa wana ye kouta mikili ya poto na maloba na ye autorité morale ya ma famille ayebaki na ko annoncer bozongi ya ba activité ya lisanga oyo. Christelle Mbungu premier suppléant ya honorable Nerombungu na députation provinciale atalisi maya mutuya esimbaki bokutani oyo après kouta na ye mobembo excellence Nerombungu a réunir biso o ezalaki réunion ya restitution pe stratégique pour na to pesaye au moins ba rapport dans son absence nini oyo elekaki et puis toujours ba stratégie oyo ya sika pour na ba nouvelle relance o ezapo na biso na ba temps oyo ezobanda et alors biso nyons tout ozalaki très content au mona ye eza première activité na ye à réunir biso a pesi biso ba stratégie ya sika et puis à confirmer biso o ezalaki candidature na ye na députation nationale pe na députation provinciale nde toza awa toza na balandani na ye na députation nationale o baza awa et puis balandani na ye na députation provinciale o pe baza awa vraiment sentiment ezalaki sentiment de joie komona lisusu excellence Nerombungu na biso longo vraiment ba initiative ya makasi o tozui afin que totambole longo ou même ba base nyonso et puis ba lien nyonso ba force vive na koyoka ngo bazalaki très na très émerveillé na sima ya losambo esukisaki liyangani honorable Nerombungu asolaki na député national Petronile Mbumba ba suppléant na ye pe ba délégation mususu tolobi tibokoyoka Nabo Kambami ya Dodomika pe lisanga zali ko kamba les amis de Dodomika de 4e édition ya marche écologique na kombo ya Ekomwamba elengelamaki na souci ya kokomisa eteni wana ya Kinshasa peto
pe natina ya ko sensibiliser population ya etenywana pe ya ba commune nyoso ya Mwamba ya kozala na éducation environnementale. Azalaka na souci ya kobika malamu ya bato pe alingi environnement ya population ya ba commune nyoso ya district ya Mwamba ezala peto pona avenir ya malamu. Dodomika elongola lisanga kambaka ya les amis de Dodomika balengilaki mobange na marche écologique na kombo ya Eko Mwamba oyo ezalaki na 4e édition na yango motuya ya marche oyo ezalaki olamusa makanisi ya bakino ya etenywana yengwa mokonzi Kinshasa bazala na éducation environnementale oyo ekolekana na pratique ya ba geste simple réduction ya ba déchets plastiques kobatela ba source ya mai pe bongo na bongo na se ya moi ba membre nyonso ya les amis de Dodomika peye moko Dodomika batambolaki na biteni nyonso ya district ya Mwamba wapi balokotaki koleka motango ya 3000 km ya ba déchets kaka na tina ya kokomisa peto manso na botosi ya vision ya autorité morale ya parti écologique Soleil Médard Diadé ya Tiko Kusanga Bilembi Dodomika ayebaki pe kaka na marche oyo ko sensibiliser ba maman pe population na maloba na ye Dodomika ayebaki na kobeta CT pona koloba ete Eko Mwamba ekobanda kolengela masanza nyonso ezaki marche écologique eza marche ote okende bomeli basanga bosali rien plastique oto tchaka mabele ebe bisa mabele na biso alors so biso ko na conscience ko lokota ngote na ko lokota la biso yango wana ngana ba les amis de Dodomika ba denga ba aider biso la biso poto sala projet oyo to lokota ba sachet ba plastique ba bouteille oyo poto ya lango alors to remercier Soleil oza initiation la bango poza partie écologique ba membre ya les amis de Dodomika bango pe bateliseki makanisi na bango tozaka na mokili moko environnement to na mo ya remplacement zate dans ce to pe biso to polluer yango biso peut-être te me ba na biso yango lelo to nous motiver ba to la kisabango ke geste wana simple ya ko ramasser mulandi. Ça peut faire quelque chose. Biba ite, ba déchets plastiques nyonso oyo balokotaki na marche, batikaki yango na centre ya recyclage ya Kinbo Petu zone na commune ya Lemba. Tulubi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Na parade o elengela makingo nga moke ya mbo ya rentrée scolaire, commandant ya police Ngumba mokonzi Kinshasa alingaki ko rassurer baboti bo batela mito protection ya bana na bango na balabala na koyoka général Blaise Kilimba Limba phénomène kidnapping ekiti makasi kolandisa na mosala police ayebi na kosala pe alaki kokoba yango ezali pe ko assurer sécurité routière pambate constant ya commissaire divisionnaire adjoint Kilimba Limba sali ezali malamu te bakumbi mingi bayebi kokumba mutuka te. Nous avons des édits et des arrêtés du gouverneur de la ville qui orientent un certain nombre de mesures et un certain nombre de règles à respecter et en cas de contravention, on doit être puni, c'est-à-dire arrêté. Parade Oyo, ezalaki libaku ya kolobela likambu ya assainissement Ngumba mokonzi Kinshasa pe kobundisa ba marché pirate. Général Blaise Kilimba Limba a pekisi pe taxi moto na commune ya Gombe kobanda le 4 septembre 2023 oyo. Ya mokonzi ya mboka epekisi moto kokota na boulevard. Moto kokota kuna ezali kaka oyo ya ba service net ya ba société ya SNEL to songolo pakal. Mais taxi na moto ekosalema na boulevard te. Bakokuta okuna ba ukangai. Otie marché na balabala. Po tango zolinga basombela biloko na balabala, c'est-à-dire moto akotele mawana batu bakotele mawana okokrea embouteillage okorespecter bande te ba émission wana ekoleka po ba filmer bango période nyonso oyo moto te akoki kozala likolo ya mobeko na yango général Blaise Kilimba Limba l'homme du changement de mentalité alaki kozala rigoureux liboso ya babuki mibeko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Abi la police wa okanga moto azala oyo azana document. Mais na minute oyo na ba bureau de na Galaxy mode des 24 basongeli. Na so baté bato moto na ba policier bazana règlement de compte.
so ezaki bato moto baza nyongo la police ba bito cotiser mbongo to futi nyongo wana to sila na poto rouler so eza pe que la police akanga moto na Gombe ala kisabiso nani akoki ko kanga moto po ekomi mutu nyonso nga za civil na zui lamba pe ya vena nga za policier na lati na bino anokanga moto to avec procédure oyo ekosimba te mais biso to ko sepela mokonzi na biso pona biso to sunga bandeko ba ko no sa na Gombe e pesa bango lisusu pasi mokonzi alobela biso dasi biso ko banda na pesa ko suka mais komi ko brutaliser biso na place ba ne ko kanga biso te ba komi ko ya ko koma ko kanga biso na ba jeep pe ba lobi ba tamba autorisation e uti pa na moko mokonzi ne to ko regretter na tongo to la muki be ba bisi biso te ba ni ko brutaliser biso ko landa so na ba jeep na ba client musu ba komi ko soka mais pona bongo to sepelité pour za mokonzi so teli elikia d'après ngai eza nango bien te parce que moto eza moyen de transport le rôle ba moyen de transport non so il y a un temps donné bango bazo pexara tokotara vite il y a d'autres coups ville coups ya pemeni on peut transporter batume bango bazo linga raté au kende lokola na ba commerce awa eza goma pemeni otika bato atana na centre handicapé awa voir atana ba yete ba rokanga to lemi na biso c'est-à-dire comme ça lokola bango ba linga te ba lukela biso kasi ba misala bureau parce que to zape compétent ko sala na ba bureau to bona ngo penda fo archifo il faut batika biso to kenda partout parce que population kinoise eze belé photo sungana il faut tout songana comme il y a des embouteillages mutumu so roza la qui ne presse lorsque embouteillage avec moteur facilité to continue chobo to commission mutu on sait la commission il peut appeler quelque chose na sungi pe famille. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Cabinet ophtalmologique ya fondation na sop ASBL ezomi na Gombe ezali kosunga ba ebanso bazali na bokono ya misu olingi ozwa exactitude na kanayo adresse ezali semoko fondation na sop ASBL. Nani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te soki bokanisaka ete mpona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde boyeba ete kobanda lelo fondation na sop ASBL ememeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne oyo ezali na matériel ya nouvelle génération bokomona nulle part ailleurs ndakisa lampe à fente tonomètre à air pulsé réfractomètre pe misusu kaka mpona kobikisa baproblème nyonso ya misu oyo ezotungisa bino ozala koko papa mama elenge to mpe mwana moke awa solution ezozwama pe misu na yo ezongi mobimba. Fondation na sop ASBL ezali na ba service organisé lokola consultation ophtalmologique na ba spécialiste ba examen spéciaux ndakisa ya tonométrie à air pulsé pona kozwa tension ya misu c'est-à-dire ezozwa tension na musika kozanga kosimba misu examen ya fondei pe ezali kosalema esili wana te vente ya ba verre monture ba accessoire pe ba lunette ya ba marque nyonso ezali montage na réparation ya balinette pe ezali kosalama nyonso na prix ya bana mboka. Cabinet ophtalmologique na sop ASBL ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe référence en face ya hôtel Memling awa maladi ya misu nyonso ezali kozwa lobiko na facilité to lobi ti bokoyoka. Complexe scolaire Mama Pembo ezomi na quartier Bikanga na commune ya Kisenso et fongoli bikuke pour na inscription ya bana kobanda maternelle primaire olingi mwana yo atanga na école moderne oyo kene ko commissaire na lombango pamba te inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba école moderne o etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeya te mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base, pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité. Et ce qui wana te
Complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya Fondation Nero Mbungu Oyote. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pe samaya ofele, dont signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Na basango ya masano boye ba été entraînement mi-balé topé ba séance mi-balé entraînement et lingela mi mardi 5 septembre 2023 au stade de Martyr Yengo Mokonzi Kinshasa pour na ba Léopard Senior A Yekolo Congo démocratique au balingi kovandisa cohésion pe boyo kaniezala pambate et longa liboso ya Soudan des alliés objectif principal. Ba entraînement ezokoba na stade du Martyr Yengo Mokonzi Kinshasa pour na ba Léopard Senior A ya Ekolo Congo démocratique na Bokambabi ya staff technique ko ezokamba sélectionneur pe manager Sébastien de Sabre pour na mokolo ya mibale oyo mardi 5 septembre 2023 ba séance mibale elengelami ya Mbona Tongo na premier groupe et deuxième groupe ya ba Beti Ndembo oyo ba komaki na butu ya lundi 4 septembre 2023 et Teni Ndambo bazalaki na terrain kasi misusu ba travailler na salle ya musculation na tina ya kozala na élan ya malamu pambate objectif ezali semoko kolonga équipe ezongaki na Hilton Hotel na commune ya Gombe wapi bazali kobika et séance ya mibale entraînement elengelami na pokwa elongo na groupe ya misatu ya ba Léopard Senior A Ekolo Congo démocratique détermination pe concentration ezotalisama okati ya babeti ndebo pe staff technique na banso bazali kosenga motivation ya balingi masano ya ndembo ya Ekolo Congo démocratique oyo babengami ya kozala etuluku na stade de Martyr le 9 septembre 2023 pour encourager ba fauve congolais. Fédération congolaise ya football association Fekofa na Mokuse et puis déjà na kotelisa na poisa talo ya ba billet pour na accès na stade 10 000 francs pour na pourtour 20 000 francs pour na tribune latérale puis tribune d'honneur wana ezali réservé pour na protocole d'état boy ba été libanda ya Jackson Muleka pe Cédric Bakambu o ba sengeli kokoma na butu ya mardi 5 septembre 2023 ba joueur sélectionné nyonso ya Ekolo Congo démocratique bazobika na nguma Mokonzi Kinshasa Tolobi Tibokoyoka. Totika la kaka na mambi matali masano pona koyebisa na bino ete 12 pugilistes ya Ekolo Congo démocratique bazelami na Dakar na Sénégal pona kundungana na ba éliminatoire ya boxe zone Afrique o ezali nzela semoko pona kolonga qualification na Jeux olympiques Paris 2024. Simaya Elonga pe lokumbu bapesaki na Ekolo Congo démocratique na 20e championnat d'Afrique ya boxe senior na Cameroun ba Léopard boxe senior ya basi pe ya mibali ya Ekolo Congo RDC bazomilengela na bokasi nyonso pona kosala bokisi nikoleka na ba éliminatoire ya boxe zone Afrique na tina ya kolonga qualification na Jeux olympiques Paris 2024 eza na stade de Martyr ya Kinshasa nde bilombe mibali ya basi pe ya mibali bazali komilengela na bokambami ya staff technique pe ya direction technique ya Fédération congolaise ya boxe. Objectif eza semoko kolonga qualification pe kokende Paris na souci ya kolonga médaille olympique oyo kozala ya yambo pour na boxe ya Ekolo Congo démocratique na maloba ya sélectionneur principal Baudouin Kiabouita atalisi ete bazokoba na préparation technique pe tactique oyo ekomema bango na elonga na Paris. eza kaka technique tactique et vitesse nde tozotravaille mingi eloko tozowela mingi ezali nde qualification nde tozobundela préparation nyonso bazosala eza mpona qualification fallait se qualifier na Dakar po tokende sikoyo lisusu kose qualifier lisusu na nini na Jeux olympiques na France. Na ngambo ya Toussaint Lofanga directeur technique abetisi ete mpona koloba ete yambo ya kolonga et sengeli nanu na ko souffrir. Ça veut le connaître surtout ceux qui ont visé qui n'ana zalaboui. Il faut souffrir. Obstacle les alaka. Mais l'obstacle il faut y bako sauter on sauter on ngelini. Le ko la biso na musala biso ma confi. Il faut préparer conséquences. So préparer au kita. Il faut y avoir mon biso na directeur technique na entraîner na ba sélectionner tout ça debout. Oui ba été Ekolo Congo démocratique et koyeba na ko aligner ba pugiliste zomi na mibale na éliminatoire ya Dakar Tolobi
Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinois ya mokololelo suki awa nazalaki na esengo ya ko présenter bino yango na kombo ya Fabrice Ebengo azalaki na sima ya caméra na assistance ya Carlos Elikia et na kombo ya équipe rédactionnelle mobimba na bokambami ya coordonnateur Kadafi Bumbudi Kasiti Kabiso topesa pe mbote ya lokumu na Glody Badilenganyo azali cadre monene ya UDPS Kibasa ngana bio tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.